abonnez-vous massivement sur notre chaîne Matikoutian TV et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Merci. Bonjour, bonsoir, Mbotenabino, nous sommes bien passés écouter mes libinons partout dans le monde. Naïebi keboza bien. Bisika nous surtout vidéo et je comme la binon. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, boza bien. Ngai pe naza bien. Ngai yabino Matikoutian TV. Naza bien. Nangolou nansambe, mo bateli, mo pesina pema, kimia. Azo batela toujours. Naye le sous na vidéo oyo pona ko la kisa. Ndenge nokui ko sala boubou oyo sito kata kiango. Et ça déjà na Matikoutian TV soki hotel na miniature. O komona boubou oyo ona fichi wana. Et ça dit déjà e kata o komona comment couper boubou femme. Donc, salut à la vraiment, et merci les loscotoye pour tout ça la kaka montage et finition. Nde yangwana tozo sa na bino elongo na bino nyo sotu oyo bozo na nda video oyo nango ganyo sotu biske pe sa me bino ensemble tozo sa la video oyo toujours ça la boubou oyo et ça vraiment très simple ou que son bâtisse na yo ou que ça la rompe yo moko et voilà na signe na ba ou non ba s'abonate abonne toi kobosa na te ko cliquer na cloche de notification pour que na osanga rater ba vidéo ko ta na kati ya Matikoutian TV. Et voilà, merci. Naba ou nous sommes tinda bilamba na bango pour Matikoutian TV à tonge la bino. Merci na confiance bozo pesanga. Nzambe ya lola apambo la bino. Et na singi na bino sou soki. Bozi ba bilamba na bino. Bo zongi se la kanga retour. Retour et sali ke bo ybisakanga mati bilamba e komi. Wana. Ngape naza à l'aise na ebike elamba ya etel elamba ya etel asi déjà elamba ne a m'équipe et coquille bien. Donc voilà boubou otozo sala koyo yangoyo esili esilaki tiko to sala ko montage ensemble na bino to bandi yango na bandi awa siko na kataki forme oyo bomoni wana ezali na kobalolela yango kaka kingo place bomoni wana na kobalola yango na kote yango vigeline te po ezala kaka pete o eza tisi ya bien tisi moko kitoko eza moins kilo voilà to kote yango vigeline te. Donc toujours balongo kaka na forme wana na kateki yango ndenge ka okateli kingo nayo ndenge po okatela kaka forme oyo nazo balola yango nazo pike na 1 cm.
wana zo pike yango na zo tia ba finiti nanga tout autour ya kingo nyoso tu parce que er na wana kotonga e bougete lokola tissu wana eza un peu pété pété na doublir eza bien er na kotonga yango pour e bougete il faut tia ba nini wana ba pu ba finiti wana pour et bouger. Donc voilà, on coupe piqué en crâne à 1 cm. Et voilà ce que yo na piqué on a 1 cm si kon na kolongo la be pungle nanga après na ko sipriqué na ko sipriqué ezali côté ya doublir. Ah, ou est-ce qu'on a aussi priqué? Donc, on a aussi priqué en haut, ils allaient côté à doublir. Ils ont côté à doublir, on a aussi priqué. Donc, si priqué, c'est ça qu'on a bête à sous-coutir et place na tongeli en haut. Donc, voilà. Et voilà, na silisi ko pike yango et ko singa nga siko na kende ko repase yango. Na ko zongi sa doublir na nga na sima, après na ko sala oezali propre na ngaye.
Tout autour il y a forme après na courir passé na zobeta couture wana et ça la propre et ça la te qui était ngama tinga ma bomoni et bimi vraiment très bien na couture au na tiko beta sikoyo na kusala nini na zo sala ourlé ya se na tout autour na mpandi pour eza tisi wana na beti yango na sali yango eloko te ona bakisa dantene ona bakisa biye donc eza tisi kaka mo simple ndenge bomoni wana après nazobeta ourle o babengaka ponte yango nazobeta wana na se na mopanzi et voilà son zobeta yango il faut talaka. Bon, dingue na zo beta on vraiment couture et sous les cas très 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 propre. Propre ma casse. Parce que ceux qui ozo beta na singa moko et singa déjà déjà katanaki eza ki to côté. Okobeta benda ponte yango tina suka après okoma na se wana kote rondre salama otourne na lobaka yango chaque fois oyo ezali kote ya rond basalaka ponte ya monene te donc comme si oyo ezalaka ponte moko ya mokie donc ba 1,5 yango nazobetela ponte. Voilà ce que moni awana kingo na repasse ngo ezungi penda pose kitoko moni kingo pende bimi bien et bimi propre na ndenge na balole yako na doublir wana et puis na sali sou propre. Ensuite awa siko nazo sala nini nazo calculer pour na beta nanga couture nanga na rognon soana. Na calculé na 4 cm après na sali na dessiné rond nde bomoni ki na zo sala couture likolo na zo sala po esimba o ezali ya forme ya C o to sala ki to ba likingo na likolo na biso pe esala mwa bien ezala ka pamba pongo te ezala couture elekana. Donc voilà, ça dépend à yo soko lingi o le ki sa deux couture ou trois couture kaka yo mais o yanga o nazo sala ezali ke nazo beta nga ka couture mon corps. Eko bosa na te soko koti mbala moko na video oyo ya Mati Couture TV. Eko bosa na te ko like s'il vous plaît. Tia commentaire na yo. Ko le kabongo te. Soki oza na question. Tu na kara na commentaire na ko répondre a yo. Ou bien o kome linga sur WhatsApp na numéro na nga. Nazo wana pona kwa répondre.
et voilà on se cause à bande bande wana on a bon monuana msoe zaki na kingo koka on a luke tout donc voilà koka on a luke tout na yo ou bien ko sala on ne moko boye na kingo yangojo eza bande na sotunga ngo na boye après na ko tunga ngo lisusu namulai na plié yango na deux parties o ezali côté ya mulai na tungi yango na kotonga ngo ti na se kuna na otonga ngo format ti na se après soki sidi na kobalola yango na baloli après na repasi. Onde o moninga na so balona okoko balona epingle okoko balona ciseau super eloko mo bunjite bi loko mo bu kapo esinga ki e balukela donc nga na so balela ona façon oyo na ti na ngai oyezali pense na koti si na kati après na ko faire tourner yango. Après obimisi ba songe wana bonde nazo bimisa na bimisi ba songe wana après na bimisi nanga pince nanga après na ke ko repasser na ke nanga ko repasser il faut repasser en vraiment très bien aussi ba partie tonga ki na partie tonga ki te o tout anisi yango après mbala moko eko balukama. Et voilà asuko yo nazukanga elamba ngo nazukanga mipandi ya juste mipandi okokanga ngo na sima malamu okanga na sima mabete il faut kanga na sima malamu peur okolata mba moko esali kitoko ke ero okanga na sima mabe okomona ke ekobima bien te donc sous forme ya modèle il faut kanga na sima malamu kuna na kiteki kote ya loboko na kiteki yango na 32 mais telme za elamba moko epanzana na juju 3 cm na kiti yango na 35 po kote loboko ekotelaka wana siko nazo kitana nga na juju ya mesir nga a partir likolo ndenge poitrine ezwamaki après au kitinayo et voilà voilà yango elamba na biso esili na sengi na bino bo consommer yango bo consommer donc ne wana okoki kotiango nde omoni kaka wana okoki kokanga na kingo na yo kangi ou bien osi yango otie yango na luketu donc voilà esali penza bien bomoni nde ezali esali penza kitoko makasi. Et c'est vraiment kitoko. Ma boko pe moni et kiti bien. Mukongo pe ya wani fandi. Et bimi vraiment très bien. Donc voilà. Yango modèle na biso. Ndeka bo moni yango esimbi. Et bimi penza. Kitoko makasi.
kingo na biso yango omone bimi pe vraiment classe bimi kitoko donc soko meki et ko sala bien en tout vraiment kitoko makasi bomoni dimension pe ya maboko pas mal hein et ça li pe bien et ça li vraiment kitoko okoko kango na loketo singa wana yango yo ndenge kaka na lobaki n'explikaki merci. Na singi na yo like la vidéo, commenter, question na yo nyo soto, tinda na kati ya mati na commentaire, tia question na yo. Naza wana pona ko répondre. Merci, ceux qui ont s'abonné, abonne-toi. Abonne-toi na kati ya mati couture TV. So que za na posa po tongisa yango benga mati couture TV na za wana po na ko tongela yo. Merci. Donc tout na prochaine vidéo bo sanga te ko liker avant o quitter. Bye bye.